Ingeta, Ingeta Bayaya. Alerte, alerte générale. Bruno Tshibala a déjà signalé na Paris. Arrivé na ye na Bruxelles, baza ko bomba. Combattant ya Bruxelles, tikala éveillé. Bruno Tshibala azali parmi batu oyo ba aider Hippolyte na glissement. Bruno Tshibala azali danger ya munene pona pays. Bruno Tshibala azali accompagnateur ya ba occupant. Tokoki kotika Tshibala abimande ngwana te ndenge ayaki. Epai nyoso akozala na Bruxelles. Tokozala wana. Union européenne. Epai ya premier ministre. Epai ya ministre des affaires étrangères. Tokozala wana. S'il faut tokima ba misala, tokokima ba misala. Et ba autorité ya mboka oyo bazali déjà avisé que on sera partout. Asa la erreur, atia makolo na ye awa. Tolemba te, totika ba ndeko na biso te. Ingeta, ingeta bayaya.